ndé ko nana pesi bino mbote skanyo so ezwa mi bino ezangai mama nik mama tolia ba mama bande ko neka pona to so la mwelo ko moko na mwa minute muno so la ka moke pona za na pause bande ko nyonso bo za na table zambe apambola bino eskabo zali na pesi bino ba gwete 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 mitenant ba gute na petite eskabo zali ba bon appétit na ba table eskabo zali izanga mama nika a chaque fois nazaka kawana hein na midi mama nika azokota na midi bande kuboli mbisanga po bokulu bandeni mama nika akome sokota na midi bande kuna kome ko sala plein yango moi midi oyo baninga bazana table bazolia nga naika kuna baksa un plus ya nalina lobero komoko po na tolia ba mama bande ko nyonso zamba pambola bino esika bozali tolia ba mama nyonso esengeli bokota na tolia ba mama ba mama o bozana posa ba conseil boko ta natolia ba mama kwete nyonso eza kuna ba mama o bodin lolenga kolamba te boko ta kuna parce que groupe ya tolia ba mama eza pona moto nyonso o asepeli kokota natolia ba mama boko mona ba mate ya pe bande kuna biso ba jeune fille ba zoteya ba mate ya mo kitoko eza na kati boko mona ba mama na biso lokola ba mama mimi musungu mutamba bazana bazoteya lokola ba mama na biso Pascaline Tandu bazawana ba mama na biso bazoteya tolia ba mama eza groupe moko vraiment éducatif bande konyo so esengeli boko takana tolia ba mama po ete bolanda matea eza na kati ya tolia ba mama vraiment eza po na kosunga na groupe ya tolia ba mama zamba pambola bino esika bozali lelo na kolobela na ye kolobela so eloko moko na eute koleka ba mama na biso komi koleka na bango nzoto ba mama ba komi na banko sala bo ndumba na Facebook vraiment si je nanga vraiment za ngote avant nakota si je nanga na beta na osete na ba mama wana ba mama Facebook eza esika ya bo ndumba te mama soki bi ete ozana posa osaka bo ndumba na yo po outa na bo ndumba na o depuis e pa na binwa le lenge education mama na wapesa yo ya bo ndumba oyeti na Facebook po ete okwesa ba papa ngani bande ko ezo sungate omuna na butu na a partir ya ba ba 20 ezaki 22 heures bande ko nangai e kamu singa na tala mama moko lo lenga zo laksa mabele na ye bande boli mbisa ba papa terme ona zo loba pa, mama azu mabele na ye azo laksa ngo ba papa nyonso mama e soki oza na poso sala hein osa la video na yo x mama koma vraiment video na yo za x pote bana ngani ba kota te ba eh ona 22 ba mama na ngai bana na biso ba kota na ba Facebook ba jeune ba zo kota yo mama kuma zala ta zo ata vitrine na yo te ozu ata vitrine na yo osali vitrine na yo po ete ba tunoso ba koyeba ah kuna elaxi hein mama na asala kana ya x na ye ba video x ba tunoso ba koko o balinga ka x ba kokota mais yo mama a partir a 22 heures ozozo nzoto na yo mama ngo pa lobaka eta bala nga fuma na ndimite mama na bala lo lenge ba papa bazokumisa mama wana bandeko esungite kake zaika na mwe ba mama nde mbataka ki mama wana bandeko yona lobi ya mama e sala na yo e video na yo x po ba papa balinga x ba ko yake a partir ya 22 heures 23 heures o sala ka bibiloko a bongo eso sungate na communauté na biso boy ba kango biso na communauté na biso ba buzoba ba sotwana ezalaka te na tango akala ba busoto biso tozana ba bantu hein kitina na ngolo bana opona kitina biso nzoto na biso topesa ngo respect mama suki nzambe apesa o bilolo na yo sana ngwa minene bo limbisa ngaba mama suko bilolo wana fo oya ko kolaksa ngo batata nyonso mama yeba yete batata mususu bazawa ba o marié uzubenga mpo te ba ko tela bilolo pou ba kende na ngo wapi bomoni bozo bebi sa ba papa ngani kokwesa batambo omona ba papa ba komi kokwea ba pasteur ba komi kokwea tozo take ba pasteur ko finga bango nzoka ne bino nde bozo ba mvoya diable batindi bino pote boya ko sedwe bana na nzambe na kat na Facebook Facebook neza pona boso to te bande ko nanga mama e kende ko sala vitrine na yo ya X ba tonyo so ba ko ya pote bala ndaka yo ke oya ko la sans zoto no devant monde entier devant ba mama pe bala ba nzoto tout a lokwa mama na biso mama na biso mama mama Clément Show hein obia za nzoto kitoko mama wana ba mama o ebele bazana ba nzoto kitoko me bazo garder ba nzoto ba mama na bazaba mama lokumu buta ba mama Clément Show bazaba mama lokumu ba mama ebele ba mama lokwa Pascaline Tandu ba mama moko ya lokumu me nazo comprendre te mama même kuto ko sala décolleté na yo mais to boite sala décolleté no me nzoto nyoso lati vraiment soutien ya pamba
Mama wana lati soutien. Soutien wwe bombi kaka mi tu bande kono haba papa bolimbi sange sika bozali. Men nyon swa tiki ili banda. Azo lati sape azo kwe la zo pakola. Pwete ba papa ngani basa la nini. Pwete ba kokwe na motembo na mama oye bongo la motema na onzambe azana posa na yo. Soko zana posa ko sala ba, eh, biloko a X na yo. Kende ko sala mwona place moko privé, eh. Sala place mweza la privé. Ke oya ko explosa kan bana ba 18 ans bana ba 17 ans bana na biso a 15 ans na ba era na bazo tala boso to na yo mama zo sala bozoba soko bana na bazo kanisani na mutuna ba mon eh bande ko na ngai bolimbi sans pour na sala mosala na repos bolimbi sanga vraiment pour eso sungate bande ko na ngai esungite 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 yo vraiment nga mama nik na zaka wana pour na ko beta sete na za pour na ko beta sete na leki na nga mutu mon le côté mama oyo ke na ko sala hein oza na posa ya porno na yo sala vitrine po mama na bandaka bien le bandele ya toro mama komi ko hein akomi vraiment ko abuser na ba jeune ya ngo eza somo même ngai kutu mama nik na linga te ba jeune fille na ngai ba kota vraiment kota la ba bosoto wana po eso sungate ba mama se ngo protéger bana bino bo protéger bana bino bo tika ba wana bino te ba ko na bosoto wana po ba mama ming bana ba jeune garçon na ba 17 ans ba 18 ans bo tika bana ba Facebook ba kota ka bana bazuki ne kota la bosoto moko oyeza la kate boni ne ba mama communauté na biso ba osala ba acte wana ba mama na singino pardon bo protéger bana eska bozali boti ka bana tena ba air moko hein ba air moko ya butu po ba mama oyo ya communauté na biso vraiment na ebite so ni ne zo le kana mituna ba ngonza mbaji mbisa ba ngo eska bazali ba luke lungi na nzambe un jour to yo ka ba bongo le mitema po to ebite so ba bongo la mitema ngo solo bia lukuta to comprendre to kaka na bongo le mitema na mona ki nzambe me makamwa be boti kite vraiment ngai si je na ngale lo bande kona tiki si je wana ya bozoba ba mama bazwa na ba Facebook bazo bebisa communauté na biso wana problème na bongo ezana nzambe la ndela problème ngai na ko beta li solo mo ba mama na ngai to zo mona na communauté na biso mingi umona papa mosusu si na ko tisiko na si je na nga papa umona za na mwana ye papa bota na mwana na ye quelque part papa wana vandara bien na mama na ye un jour mona papa lobi ah chéri na nga tellement couple na baza bien albete tika to bengi sabana ba uta afrique po ete baeya ko vanda na biso en europe mais ce que phénomène on azo comprendre ngote ba mama na ngai vraiment nga mama nik na ye ba mama to sungana papa wana tanga ko bengi sabana na ye ba ye moto ko mikokota na banda ko wana po nini bana ba uta afrique ba ye bana ya papa ba ye na ndako kimia ezali sosote umuna bolingo papa na mama bazalaki na ona ndako na bango elongwe po nini mama alingi bana wana te bande konanga itozo kende wapi tozo mama pe mama musupo mona azana ye mama malamu hein mama malamu mona vraiment ami pesi na bana na pesi bana na bolungu mais bana na tamba ko ya loko baby ete mama wana yete mtabota bango ba komisi mama wana mwasi papa na bango loko la mbanda bana na biso bana ezo sungate tangu yo ye mama wana afongoli ndako na ye pona ko yamba yo mama ayoka na mobali na bi ete to bengisa bana na bana na afrique ko ete bava na biso mais bana papa mama a accepté bana on a chéri na ngalo kwa na linga kayo na bolingo nga na za na ngwese ngili bana baya mais tous mon bana ngoto ngba ko ya papa ya mon lobi ya communauté na biso ni le kaka to mon ka biso bi ba mama ba mama mingi baza ko mon za na bana na ye a kota bota mais bana ta boya pa ba papa za ka problème to mon papa a ko zo bana na lokwa bana na ye e sala maka tous mon même na ba mabota na ba famille bele ba mama mingi ba bota li banda mais ba ye na bana na banda ko e za na mon problème te mais pona ni kaka biso ba mama za ka problème ni ona iko tuna no ba mama e pona ni kaka biso soki papa bota na quelque part hein mona papa na tango abota na mama bozanga na bino ensemble te papa bota na ye asala vi na bo jeunesse na ya bota mais tango mama bo bala na papa lobi ah na mwa sana pali boso sila na ngo histoire sila mama tika to ya to bengi sabana na pote bana na baya mais ba ndeko na ngani ne soleka mais tango bana na ba ko ya bana ba komi ennemi ki kaka na nda ko mama na bana mbanda na ye to bakutu mbanda te po mbanda ngo basila na mbanda ope kuna bala na ye to balikuwa na bana ya mobali na yo ba ina ndako alibala mama akumi koloba na papa po na entre nga yo be bana na yo ezo sala mamingi ezo na famille moko famille wana bande ko na nga papa aleli bana na ye po ni bazaki bien na mwasi na ye ti koma ki na point ya divorce bande ko na nga po ni ni bana papa bengisaki bana bayaki mama bazaki d'accord baya mais bana tong baye et comment qui mbongo na ndako soke bungi mama zo ba nini bana na kamba yibi mbongo likamuke ko likana ndako kaka bana na mbasa lopo baza bana mbanda ti mobale komi vraiment point bana ba komi kolela papa ko yokuta bana ni banda na malili o ya poto bana bazolela we papa to kokota na ndako na ote po mwasi na yo alingi bisote
ba mama na ngai biso tozomona ba papa bazo accepter bana na biso tozobota libanda omona mama obota na ona mobali mususu kala ile kana histoire ile kana ngokala mais temo yoko ya na bana na papa antimi bana wana papa azo boko na bana zo pesa bolingo ndenga zo pesa na bana na ye mais ba mama e na tuni bino keso ba mama boko mapona ni biso to pesa ka bana ba papa na biso bolingo te bana ngoku tulibala ngoku tu papa abota na ye asala vie na ye kala eza ngoku tu teke a tromper na ye yote na si jenga na beta oba trompera basi te ba papa eza asala vie na ye na bu jeunesse na ye abota na bu jeunesse aye na bana wana na ndako alibala yango nga si jenga zolo bela bande koranga yo si jenga zo beta la sete ba mama bolo ba pona nini biso za ka probleme nini angwele kana communauté na biso pourquoi pas mibale na biso za ka probleme te kaka biso ba mama e komi mwana na yo za ndoki mwana na yaza ndoki bana naona lingi ko mwana bangwa vanda ana nda kuona biso ba mama ba vanda awate ko biloko na ngai ko miko tambo lezo limo na nda kwa bana oyo mama suku suku za ki bana na yo ya propre bana na yo ya propre uka ba mama mso mwana ku mkolenge la bana nai no bana ngati mbasa no kaka bana na mbanda wa uti afrique ba mbaye tu mwana papa a craqué papa lobi mama lobi ete pona entre ngai na bana no pona papa ti na suku papa asuki akoke suku lobate papa lobi na mama sala oyo lingi mama bia lokwa ngana sala oyo ngana lingi mama kangi biloko na yakei na ye bana mbanda batikali na papa na bango me papa batikali bolingo mosi na ezali me mosi bi loko bengisi bana na yo oyo ngana bana na jamais to koyokana ba mama ye pona nini bana na to me mama bango tetan bana ba ye ovandisi bana na yo ba papa tango bengisi bana bino ba uti afri boye bo vanta bana mesa bosoli na bango oui bana ndebo yebo biso to sana règlement na biso anda kuna biso etambola ka boye boye bo so na bana wana ti bo bina bana na secret za tena anda kuna bino pote boke ndeli boso na kata ya famille wana ke boko mako beta bana bana musumba kuma kola na ba papa camarade ezo sala ma tel me belé belé ba benginga mama niki tela depuis bana o ba yana anda ko kimia na biso elongwa ba mama e belé ba benginga e mama muso bi mama na ba papa papa muso bi oh papa muso kuto ake ba bengi voisin ake neko koloba makamu na bango ponini ki kaka kaka depuis bana na baya voisin na bi mama nik beta li solo opo tozo ba te biso ba mama tozo kende wapi na communauté na biso tozo linga bana na bi ya mibali te ona ni ba mama nga mama nik na iko tuna mama nini angwele kaka entre biso na bana mibali na biso pona ni tolinga ba ngote me bana mibali na biso bazaka bana biso te mobali oyo asali na ye o aboti na ye libanda te aboti a tromper na ye yote mobali oyo asali asala vi na ye liboso tango abike papa alobaki no pe bien abi mama nazana bana nangana bota liboso mwasa ngo pe o abota bana na bala na ye deja mais papa koko kobwa ka bana na ye te yonga mama nik na ye kotuna ba mama nini angwele kaka pona biso pwete to ina bana mibali na biso oyo ba bota na vi na bango basala liboso biso tozaka rien a voir na libala wana mama yo zaka no rien a voir datango papa zaka ko sala vi na ye mais papa na otango ye mobali yo olingi ye papa balobani olingi soso fo linga pe maki na ye te ma mama ba mama e tokoma kolinga bana mibali na biso kozala bien bana otango bazo bo vanta bona mesa bo soli na bango bo tie ba reglement ya ndako na bino e kozala bien e kozala pe bien bino bana o bana misu baza ba rebellion musu pa mona mama pa zo pesa bolingo e mais bana wana ba uta fuke mona ba zu deja depuis na fuke ba bibi mama na tozo ke ne vraiment fo mama na papa ba kabwana poni papa na biso fo zongla kama mama ya kala ezina pana mingi ba osale la ngo bana mususu umona pe papa kuto zani na bolingo mama na te mama na sala te mabu zoba o bana na baya mais bana wana tong baye ba komi ko tia pa mama mutuli kolo mama mutema likolo poni ni baka bwana kana papa wana yana lo baba na ngai boluke lungu na nzambe ba obo sala ka bongo botika tamo ikuta papa na wazana mwasi na ye bazana bolingo bana bino boye boye akate po boka bwara ba couple ba mama na bino ba papa na bino tango moni papa na mama bazana bolingo na bango bino bokota na bolingo na poko sala bino bien tozongo na bano ba oboka na bolingo bokokola bien bokozala vraiment béni parce que boboka mina ndako ezali na bolingo tozongo bozongo na bande ko na misusu ba ola tsa banzoto boyibite pa baboko ama soko bibola na source na bango biso awa ba psychologue ba psychiatre ba landaka ba kolando kola lolenge ni pote okuma kola tsa nzoto soko landi na ba famina bango bongona makambo e ba dega tellement belé salama ba bana wana o bozongo na bango yo mona ka mona mwasi ya zula tsa nzoto bo landela ikolo eli naye bo mona kola bien ta kola na bolingo te mona kola na bolingo ta zona susi ya mutu moko te ba mama ba papa nga mama ni na bika ka tope saba na bolingo aza na mona na yo mama aza na mona mbanda bolingo o chudi gonga eh aza na mona no aza na mona no te bande boli bisanga ba kolege na nga mosala po aza place biro to pe mara esa midi ba kolege ba iba itenga na zalia na singi jarate na ira wakota bulimbisa ngesika boza
bandeko. Azala mwana yo, azala mwana mbanda, bandeko, tuza na bolingo. Nga mwana ni kinana nga wana puno kubeta sete, kubakisa emplace. Tulinga, bana, bandeko, tuzumuna mundele, buta na mundele, mundele kukosa na nana, nandeko mogo ya mundele. Mama wana azua mubali na ye, mubali wana yana bana na ye. Mubali yana, mdenga zo pesa bana na bolingo, bana na yete. Iko sape bien pe na komunote na biso tukuma kupesa ba bolingo na bana mibali na biso. Po ba papa ba mwa pesa ka bolingo na bana na biso ba mama. Na bana o biso ba mama tobota ka libanda me ba papa ba pesa ba mwa bolingo. Konseka na senge ya mwana nzamba pa mbolingo esika bozali. Na mwani pose na nga kalete sila bandeko kime na nzambe mwa mabota. Nyoso na lingi bino mingi na pesi no de gros bizu mama lidi. Na pesi yo foma mama lidi ya angu di vita. Na pesi yo foma de gros bizu esika bozali. Ba mama nyoso bo kuta natolia ba mama. Kuna ba konsea malunga eza natulia ba mama. Kuna bozo bezate, bosotu ezate, eza ka wana ba mama belene ba mama boa boa bazo lamba. Bison tozo lamba kuna kulaksa ba mama obebi kolamba te. Eza na ba mama mingi bazo te alulengu na lobaki matea kitoko eza natulia ba mama. Nzamba bate la bino bobo lanzinga na pesi vino dekoro bizu. Karate na ozonga na mamusala. Pose na kakalite sila. Dekoro bizu bye bye. Bye.